Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matona Hollanda, magazine Kin Live, il y a vendredi 3 mai 2019. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azwi ekateli ya kotambola elongo na bapanzi sango pe kocha manso oyo ekoki po mosala ya bapanzi sango ekolo Congo démocratique eba na kosalema malamu. Atalisi yango na milulu to célébration ya journée mondiale ya liberté de presse na hôtel Béatrice wapi bapanzi sango baebaki kosangana. Martin Fayulu afundami lundi 6 mai azali kozelama liboso ya bazuzi pona ba membre ya lamuka bobangi ezali soki mokete elobi prince penge pambate. Martin Fayulu madidi azali na kati ya maye bazali kofunda yete pe akoki kobanga eloko moko te. Pose ya bosengi ya annulation ya maponami ya gouverneur ya Sidou Bangi efungwami vendredi 3 mai oyo na conseil d'état wapi candidat o balongolaki na molongo Joachim Taïla azali kokoba kosenga botosi ya mibeko na seni sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe bokili to akaliboso na bino pona kotalisa manso tokutanaki nango ignorance la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino bapapa mama bana kini ya propre mbote pe matondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na magazine Kin Live édition lelo ekofungwama na bilili oyo. Molongo mobimba ezali kokundola vendredi 3 mai mokolo ya liberté de presse na libako wana mokonzi ya mboka Congo démocratique Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azwi ekateli ya kotambola elongo na bapanzi sango pe kocha manso oyo esengeli na ntina ete mosala ya bapanzi sango ekolo Congo démocratique esalema malamu. Tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi atalisi yango na milulu oyo elengelamaki na Béatrice Hotel. Ezali po na mbala ya liboso na ekolo Congo mokonzi ya mboka ayangana na bapanzi sango mokolo ya le 3 mai oyo molongo mobimbe kundolaka liberté de la presse. Félix Antoine Tshilombo nde apesi lokumu na etumba ya bapanzi sango ya RDC vendredi 3 mai 2019 na hôtel Béatrice wapi milulu to atelier elengelamaki po na kotala lolenge kani mosala ya bapanzi sango ya RDC ezali kotambola. Wana ye kozwa maluba mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atalisi ete koyangana na bapanzi sango ezali botosi ya elaka apesaki ya kosala pene na bapanzi sango. Akobi koloba ete nalakaki kofavoriser liberté ya presse oyo ezali 4e pouvoir elobi mokonzi ya mboka na libako ya journée mondiale ya liberté de la presse. Abakisi koloba ete lokola congolais ya yambo asengeli kozala pene ya bapanzi sango po bazali motuya na tina kovandisa état de droit na mboka. Esengeli kotala elongo boni kovandisa état de droit. Mokonzi ya mboka sukisaki na korapele bapanzi sango ya kotambola na mibeko ya mosala to éthique pe déontologie. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bapanzi sango ekolo Congo démocratique babengami na responsabilité na mosala na bango kotosaka éthique pe déontologie maloba ya président Sesaki Tito Ndombi oalingi ete na Congo démocratique bapanzi sango bazala na botosi pe limemia na ngambu ya mokambi UNPC Kasonga Tshilunde ye azali kozela bokokisami ya elaka ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo apesi basignal ya malonga uta bokoti na ye na mosala mpo na bapanzi sango. Lisanga bapanzi sango ya RDC na nzela ya mokambi nango Kasonga Tshilunde asengi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ya kotia ba réforme ya solo na tina kopesa makoki na ba media to bitando ekolo ezala na makasi na mosala ya kopanza sango. Atalisi yango na libako ya milulu to célébration vendredi 3 mai ya liberté de presse. Kasonga Tshilunde
oasepeli na lolenge traitement bapanzi sango ya RDC ekomi wuta bokoti na mosala ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi atie elikia na elaka ya mokonzi ya mboka. Banda président ya sika Félix Antoine Tshisekedi aya na pouvoir, situation ebandi ko changer pour intérêt ya ba journaliste. Ba journaliste bazaki interpeller lokola ezaki liboso te. Sikoyo namoni tozokende mo muke lokola alobaki ke ye moko s'occuper na promotion ya presse pour akoma kati ya pouvoir, et surtout que topesi misala oyo tosali na atelier na biso ekalobi ke tokomona na mpo ye na biso totala ndenge nini tokoki concrétiser barecommandation nyonso tosali wana tozozela ntango akobenga biso tokokende kotala ye tokosola na ye parce que souci na biso ezali ke presse ekende liboso. Na ngambo ya mokonzi ya Sesak Tito Ndombi abengi bapanzi sango ya kosala mosala na botosi éthique pe déontologie. Na mokonzi ya mboka asengi na tina ete atelemela bokangami ya bapanzi sango pamba na baye bazali na pouvoir. Journaliste à RDC à mon total la télévision tanga ba journaux balingi ko kosa trop pour fabriquer des informations quand on ko nuire ko bébi sa réputation à bateau. Né eloko toboyo yango wana ndeto lobby journaliste congolais a sala musala nae avec responsabilité. Pesa information à solo oyo ezali pena vérifier okei na terrain au luki opposer ba question au vérifier au sali contre vérification au monique likambo za solo oko bimisa information wana mais ceux qui doutent ezali tika ko bimisa réputation mutute ko kosela mutu makambo te. Engagement au président zozo yango tozo senga na président que banda sikoyo à partir de maintenant ceux qui journalistes au salam musala naye batungisa ete bakanga journaliste te que po o apesi information mutu wana poza mukonzi poza pouvoir a sepelite azu journaliste akangi amemi na prison tolobi makambo wana esila mais makambo na po esila il faut journaliste ala kisaki azu salam musala na ndenge moko elongo bani na respect ya ba règle na respect ya loi na respect ya principe. Esengeli boba ete kaka na libaku oyo secrétaire général ya journaliste en danger Chivis Chivwachi ye abengi mokonzi ya mboka ya komikotisa pona kopindola baebanso bazali koboma bonsomi to liberté de la presse nekolo Congo démocratique. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Attaque boponami ya gouverneur ya Sud Ubangi Joachim Taïla aebina ko désarmer na noté pambata azali ko koba natina ete mobeko eto sama pe na seni vendredi 3 mai 2019 procès ebina ko fungwama wapi azali ko senga annulation ya maponami ya gouverneur ya Sud Ubangi kuna na conseil d'état wapi ba avocat ya Joachim Taïla batalisi ete mobeko esengeli etosama ezala na ba institution nyonso seni akoki kozala libanda ya mobeko soki mokete. Toyaki awa mingi penza pona kosamba likambo ya mwana mboka candidat Taïla Nage Joachim na pe molandi waye ndeko na biso Patrick Ezugande oyo bazalaki ba candidat gouverneur et vice gouverneur pona kowelela ngwende ya etuka ya Sud Ubangi to Ubangi ya ngele mais kuna na ngambo na seni babuyaki kotia kombo na bango na nko na liste atako bamonaki conseil d'état epesaki bango mibeko ezwaki décision pour que seni atia kombo seni azangi kotosa décision wana yango toyaki kozonga epai ya conseil d'état pour que ameka kotala likambo wana asenga lisusu na seni ke atosa mibeko oyo conseil d'état ezwaki pour que bana somi ya mboka wana bazala makoki ya ko compétir ya ko welela pengwana lokola ba mususu baya ba confirmer bango na ba droit na bango yandaki to sambeli mwana mboka Taïla na Patrick Ezugande to lakisi conseil d'état que seni lokola a organisaki ba élection wana sans atosa ba décision ya conseil d'état que le Conseil d'État a annulé purement et simplement l'élection. Ce qui a annulé l'élection parce que ça les maquille dans l'illégalité sans que Samibé qu'il y a Conseil d'État. À ce moment-là, on a annulé le résultat et bimisa qui m'a mboka ma benze Jean-Claude le gouverneur parce que l'élection a ça les maquille dans la fraude zanga koto Samibé qu'il y a mboka.
yango wana omonaki mpe ko lelo na kati ya procès ya lelo totondoki conseil d'état mingi parce que esalaki eloko moko ya ntina ekataki likambo na ndenge elongobani mpona koluka ke makoki ya bana somi ya Congo etosama opesa merci mingi na mokonzi ya mboka oyo azolingaka badécision ya bainstitution nyonso na Congo na biso mpona kotonga état de droit badécision wana ezala respecté mais moi mawa ezalaki mpo te seni oyo azali institution d'appui ya la démocratie azoboya korespecte badécision biso tokotosa biso tozali candidat na biso azali républicain azali légaliste azali muto atosaka bainstitution ya mboka mpe mibeko na mboka soki ekweli ko Conseil d'État akati likambo en défaveur na mwana mboka Taila akotosa yango soki pe bakati en défaveur na ndeko mabenze to like pe ke yepe akotosa parce que akozala na bizaleli lokola ya seni te seni amoni lokola azali kolo ya ba institution tout ya Congo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Pona la muka bobangi ezali soki mokete na invitation to interpellation ya Martin Fayulu liboso ya bazuzi molobeli ya Lamuka Prince Epenga talisi ete lundi sima Martin Fayulu akozala liboso ya bazuzi pe aibina ko qualifier procès wana lokola procès politique pamba te na maibazali kofunda ye Martin Fayulu Madidi azali na katite. Kolandisa ma plainte ya Jean-Claude Ngoilufu Luabo oyo afundaki Martin Fayulu Madidi na parquet général près la cour de cassation. Lundi 6 mai nde Martin Fayulu akoyanola na plainte yango wapi akozala liboso ya la police judiciaire boye baete patron ya SID Martin Fayulu afundamaki pona incitation à la haine ethnique, massacre ya baluba, pillage, atteinte aux droits garantis, crime ya génocide, pe crime contre l'humanité. Wapi akosambisama na commissaire général adjoint ya la police judiciaire. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Babengi pour l'insurrection te, to pour la soulèvement te. Ezali moko ya ba représenter la communauté Lubande a initié plainte pour na koloba ete apesa ki maloba na ete babo mabandeko ya Kasai, ce qui est totalement faux. Ndeko moto oyo akokanga Fayulu réalité na botami pété tokobanga eloko te, c'est quand même moto oyo ba congolais ba ponoki na maponomi ya les 30 plus de 8 millions de voix yo lingi akenda esika moko bato balanda ete pe kopekisa ba congolais ba accompagner esika kokenda. Donc eza omonaki lolenga zonga na mboka wa ba millions ya bato bakenda koyamba ye lolenge moko bisika biso akokenda ba congolais ba kolanda epona kolakisa bolingo na bango epai na ye. Donc toyebi ete ezali procès politique, toyebi ete yali nde Kabila ayebisi Félix ete lolenge tomoni bozongi ya Fayulu na Congo moto oyo akobotola biso ngwende po ete tokanisaki ete lokola tokwesiema kale na ndenge lokuta akotika komba mpona vérité des urnes. Kasi bozongi na ye na Congo tomoni ete ba millions ba congolais bazali toujours na combat au mpona ye. Alors tomeka ko distraire opinion. Personne n'a peur de ces soi-disant procès. Ezali distraction, ezali diversion. Oyo Kabila na Félix bako sala. Donc tokokende avec assurance. Mokolo alendi mosale ke yalate. Ozali mopanzi sango komona ete kisasa mobimba ekezala eketelema pona ko accompagner tata mokonzi kolo kaka kisasa te. Informez-vous. Yo kama kameke lika na province orientale, yo kama kameke lika na Équateur, na Maniema, na ba Congo bandu nupe ba province misusu mabele keningana. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kolanisama 100 jours ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi bana engumba mokonzi Kinshasa
bayebi na kopesa ya bango makanisi kotala lolenge kani kobika na bango ezali kotambola uta bokonzi ya mboka Congo démocratique na Félix Tshisekedi le 24 janvier 2019. Keso tuninga pona 100 jours à mokonzi ya mboka. Epesi biso esengo makasi parce que na sepeli na continuité. Na sepeli na continuité o esalami. Donc soto zaki na soto soki toyebaki je regrette toliaka na entra fidèle toti kolia ngo lisusu. Nebita après koleka 100 jours to vivre lolengeni. Le mot est changé zali. Na 100 jours to là. N'est-ce pas biko mabe ba sami ko zeko ba makati. Na 100 jours ngo ba benga na zo na ville. Na 100 jours ngo kaka lo o président boya ki ya nini ya bato ya karabato. Izongi ya makati ya makati. Donc on a besoin de 100 jours il aura malongeza na ngoti. Banzela to za banzela te to ne gouvernement ebima po bisala mbongo efungama ne zo ba kopera be. To mona passe mbongo ezaki. Oya malamu to moni kamera bali na 100 jours. Yé pas zomi mutuka cher. Biso paisible citoyen et logoté. Logoté. Banzela wana eza pona gouvernement provincial. Eza pona gouvernement national te. O biso to koki komona o prophète atikela biso le peuple d'abord. Pona peuple loko nini tomoni na noloti. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Samedi 4 mai 2019, tout puissant Mazembe a kondongwana na Espérance de Tunis na cadre ya demi-finale retour sima ya kokwea na mongete moko na libungu tulu kuna na Tunisie bakorbo yekolo Congo démocratique batelemi pe bazali déterminé ya kolonga na stade Kamalondo ya Lubumbashi wapi epai basengeli kobimisa bokasi na bango nyonso na tina ete ekolo Congo démocratique o etikali kaka na tepe Mazembe na momekano ya Ligue de champions africaine de club aeba na kokoma na finale. Donc en tout cas kozala fier d'être congolais donc na ndinga masekiti pe véritable Mazembe. Donc atanga kisasa partout Lubumbashi o Kisangani Maniema. Donc bana nyonso te Congo babi ke Mazembe match ya lobi ezali 3-0 o mato kitaka Malondo eza ya biso. Donc to banga na biso te to yebi ke si rezebele to président na biso Moïse te yebi ke ayebisi ba joueur na biso o akotia bi azana $50,000 pona yekuti za kana blague te. To yebi ke ba bi eza wana puto eza wana ba joueur ko bazana o mato kita $50,000 eza ya sir pe 3-0 lobi na Kamalondo eza pena ya kozongo. Mazembe a gagné match na Kamalondo una match qui bien Mazembe a gagné par 3-0. Moi je suis plus bien, mais je souhaité bonne chance à tout pour ça Mazembe. Ah, c'est pas encore normal, je vais en forme, mais je sais que match dimanche et samedi et le Gagito pour Mazembe a gagné par 3-1. Si Mazembe chance à gagner à 3-0. Mais nous avons Mazembe chance à gagner à 3-0. Pour ce coup, on est na Congo et ça la biso ba Congolais qui top. Lobby Mazembe, biso tozo la Mazembe. Na match ya lobby ezala bien. Na match ba kende kuna arbitre na chifede ya mabe. Totala ki match ezaki da mama na compte ya tembe ya sakanate. Mais toyebi awa bango ba zo ya bango. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.